Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur habillée. Hein. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Makamu mogo kuyaga makasi. Ezara na zamba. Ligorodo namboloko bazako swana. Ligorodo alobe alekimboloko nambangu. Balio ba leopard ba yoki ba lobi. Est-ce que ligorodo bani maladi toni? Parce que je vais expliquer hein, tous ces proverbes. Oh, ligorodo ligorodo bina leki nambangu. Yo leki na oh na leki na mbangu. Aleki nani? Aleki mboloko na mbangu. Ligorodo wa sotaka. Ligorodo. Soterel crapo. Crapo. Mboloka kimi. Kakakaka bwa sote asongi ligorodo baluki ka wana biwaya. Me mboloko azanga ki maye, ayele. Bon, lion lobby, il faut bosser la course. Konzazama. Soki yoli gorodo o gagné te na kolia yo lia lobi ligorodo lobi tika na kolia ye ngai na go gagné mboloko lobi bomba pema na yo batu nyoso tu batali pena est-ce que mboloko e ligorodo likambaluki ba mboloko akokoka eh ça va. Mukolango iko kakate elinge koka bako kima lobi lundi lelo dimanche magogodo babengani bango nyonso balobi ngai na kumi ngambo ngamu na memi eza ya kosakana te likambo na ndimi eza makasi batuni likamu nino ndimi abina ndimi mbangu na mboloko me mboloko aponie sika to kokimela te sori na mokili. En tout cas, la ngai na tika. Mais alobi ezala na zamba, ezala mokili, ye ako gagné nga kaka. Balio lokwa ba kozala, soki to poli, biso nyoso tu magogodo to sainini to kokufa. Bo sali sangai. Yo li gogodo moko ko telema na lokeleng. Muso ko telema na bosenge. Muso so ko telema na nzombo. Muso ko telema tiba makadjo banini, mais to kosuka na veningi ngi. So ba beti sifle. Okotino na zamba. Soko sote muke okotino na zamba. Ligogodo ya suka. Balabalo kangamina veni ngengele za nini? Yolo. Yolo. Oya yolo ndo ubanda ko soto soto sote. Okomiyongu to bimi premier. Yangote? Yangu. Ekoki. Babandi mbangu. Mbolo kwa leki tza babi. Ligogodo to le kakasiko. Ah, ligogodo le kakasiko. Oa suka komi ntom, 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 ntom. Mbolo kwa koma babi, ligogodo sa koma ki. Nana ganye? Ligogodo te? Ligogodo ganye. Siko oa chaki tembe. Na oyo ayeko suki sa. Eza ligogodo moko? Ti. Me bango nyosu magogodo basa nini? Basa nga ya. Yango yo kaka. Soko ligogodo mwa bani kro. Bango nyosu babani kro. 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 Babani ko lela da l'assemble. Paske. Bazari na nini. Inako sangana. Tangu mboloko. Balieye. Bamboloko msuba yeko dekouvri na sima. Ezala ki trota ke bali gogodo ne basa ngana ki. Pouke basa la nini. Basa la front commun. Pouke basa ngela. Nani mbo. Mboloko. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur habillée. Hein. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.